Ezana ba situation mosusu bandeko nanga tango kote la rabiso na vie to tango kota na ba vie na biso. Er mosusu to mitunaka. Situation oyo penza e aussi là. Est-ce que situation oyo un jour pe na oloba bay na oloba penza au revoir na situation oyo to situation oyo ko tika la libela. Er mosusu lali o lamu ko lobi e na zakaka nga na kanisa ki na situation oyo penza. Na omo na tongwa lelo te. Mena la mouti gloire au Seigneur. E a mosu so omi tu na ki matona sala ndenge nini. Yango tongo na ka bandeko na biso ya mindele. Balobara toujours na anglais. Enough is enough. Trop c'est trop. Moutu nyon so azalara toujours na liloba. Boko ki koya bo fingi bo lobi lobi bo sasi sasi sasi. Me na suka suka. Moutu nyon so azalaka na liloba na ye. Moutu nyon so zalaka na o efo a batisa. Moutu nyon so zalaka toujou na mwa eloko moko boya ko batisa bande konanga. Na ndenge moko kaka ya bien. E o sala pasi, pasi penza makasi. Komona na kominote na biso to zalaka lisusu na mite mate. Na kominote na biso na ebite. To sepe la rasogi ba ebisi biso ke non moutu tel akufi. Wana petet ka kufinga borotika to bo kontune na bino kaka. Eo sala pasi la fami. Pasi penza ya makasi. Komona mwasi nzambe. Mwasi kitoko. Mwasi ya mayele. Lelo azo finga ma. Neti leta azate. Eo sala pasi. Sali sali cher boutchou. Sali cher abonné. Sali cher connaissance. Sali surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis belle bien, super bien par la grâce de Dieu. Chers boutchou, chers abonnés et chers connaissances, yalelo toye na yemoko poutune de l'écriture, belle vie candy, la patrona. Moi si zombé. Moi si gitoko wapi. Hein, balobi soki mama komi ba konsomaka kaka. Hein, soki mama lambi ba liaka kaka. Bande konanga, je suis sûre et certaine que vidéo na biso oyezo leka na chaîne na biso ya kitoko to konsome yango na toko sinyonso. Soki na lo konsome yango te, mama na biso si alobi, alobi na ye, focus, focus, focus na système kaka ya nini. Ya tokos. Bande konanga lelo eza makambu. Makambu eza kandenge boyebi na kominote na biso makambu eza nga kate. Don makambu eza. Avant tokota kuna, tokota na makambu na biso ya lelo. Eko zala bien nanu na ya ko sensibilize. Batu nyon so bakoti sika na chen na biso. To yebi na biso ke non. Chak fwa ke to sala ka ba emisyon ya sika. Chak fwa ke ba emisyon ya sike kota ka. Biso pe to zwa ka batu ya sika bakota ka na chen na biso. Yango to eko sensibilize bino. Si c'est la toute première fois, yako kota na chaîne na biso, chaîne moko kitoko, chaîne ba toli pa possible, chaîne moko ya ba analyse terrible, chaîne moko surtout ya ba na nzambe. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça la biso, oyo penza toloba kanabiso chaque jour, chaque minute et chaque seconde. Tokos makasi. Bande konanga kandenge na lobaka ezalaka bien soki zolandaka Étoile Lune Inès TV zala penza ya kovanda. Bisika nyonso zolandaka biso zwa kiti na yo vanda. Tango zovandaka wana, tia mwa mai na yo pembeni, tia mwa jus na yo pembeni, tia mwa sucre na yo pembeni. Kote mosusu, tia mwa eloko pe ya kolia. Kote mosusu, tozo liaka. Kote mosusu tozo melaka, kote mosusu to matisa pe volume, kote mosusu to sala partage na tokos nyonso.
Mama Mae 2024, Gavker, to yelibino solution. Bon aba problème ya, trompe, fibrome, myome, kyste, règle abondante, Gavker, to zalina solution. Yo oyo, okota, menopause, atana 65 ans, na Gavker, oko simba moana, ebongo oyo, etali, fertilité masculine, ma papa, to bossani binote, faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé, agrandissement de pénis, posa ya moi si et qui mayo qui mobali et telemaka biente awa yo kayango et telemi et bongo oyo et tali loposo vergetu mabengi nduta bouton tache acné Gavker ma produit ya solo solo teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli talendenga bimi ki toko na feti tozalina gamme complet ya opacola ya injection ya comprimé na ya suppositoire. Yeah. Ozalina problème ya hémorroïde interne, topé externe. Papa, maman, takana des jours ya pamba. Omoni changement total. Bona maladie ya tension, diabète, AVC, topé obésité. Lobiko ezali perte de poids sans oko ta salle des sports. Kisi ya injection pe comprimé na Gavker bikalibela. Olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango to awa tozali na solution moko durable ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker solution ya santé na yo. Gavker aye na ba solution ya kili kili. Soki olingi pe ozala mwasi kitoko neti belle vie kandi poutine de l'écriture. Kotaka na Gavker la famille, hein, ebele ya basi lelo mona, surtout na ba biloko totiaka er mosusu nga pe na lingi na changer na nga poso na nga na zala mtu mwindu. Sikoyo ba produit o peut-être utiliser ki esali ba poso na yo neti ba noir noir moko boye ezali susu kitoko te. Yango na osenga na yo kotaka na Gavker bandeko na nga kuna penza bako pesa yo kisi moko ya kitoko pona ozongisa poso na yo na system moko kaka ya tokos. Makasi. Bande konanga kande to beta ma solo ya ye moko poutine de l'écriture belvi kandila patrona. Moi si nzambe, moi si amayele, hein, une femme mature, une femme sage. Famille libota, est-ce que boza? Soki boza, kandenge to salaka, oye toza. Bande konanga, bino pebo pesa belvi kandi mwa kombo. Nga na benga kanenga, na benga kaye plito, hein, mingi mingi kaka, bel cœur. Bel chou. Siko yo benga kaye nani. Bande konanga soki muto osala musala kitoko eh. Toko misaye. Toto mbola epi. Belvi kanda osala musala kitoko na kominote na biso. Ba fi menaye oyo. Bande konanga eo sunga ba couple ebele. Eo sunga penza ba fami ebele. Yangona yaka toujou kwa encourager mwana mwa soyo. Na encourager penza belvi. Na ba situation onyo sozo leka sur les réseaux sociaux. Bande konanga nga pe naza affecté. O salanga pasi. Pasi penza makasi. Eza bientôt mona ba comédien na biso to ba comédien na biso. Hein? Ba o tombo la likolo ba o kende na bango liboso. Mais soki ekoko makeno eza na batu mosusu ifo ba kota pona koya ko sambwisa baninga. Pona koya ko finga baninga. Pona koya ko bebi sa reputation ya baninga. Eko zala biente. Hein la famille? Yo benga ka belvi kandi nani. Na benga ka ye bel cœur. Na benga ka ye bel chou. Na benga ka ye mwasi zombe. Yo benga ka ye nani. Koma ka na commentaire bande konanga e osala kitoko. Hein? E osala kitoko. Est-ce que famille libota boza? Est-ce que ba fan o penza ba lela belvi kandi? Est-ce que boza? Soki boza bande konanga ka na ba commentaire. Na ling, na za na posa na lemba ba commentaire a famille libota. Ndenge za boye, nazana posa ya kolemba ba commentaire na bino. Nazwa ba notification er nyon sokeno, batu ba commenter po na belvi. Yango nazana ngo bezwa, na sentir penza keno, bolingaka penza belvi kandi poutine de l'écriture. Bande konanga ezana message, message mokwa kitoko. O belvi kandi, a ekolansi po na ba fan na ye. Eh la famille? Toyo kango biso nyonso. Toyo kango na pete nyonso. Toyo kango na koseka nyonso.
après koyoka message wana nde tozonga to ya kosala analyse na biso ka ndenge tosalaka tosalela pe belle vie kandi analyse analyse penza ya belle vie qui est belle vie hein lelo eza ya koinda bandeko nanga nazo tiela bino audio on se retrouve juste après. Shalom peuple de Dieu, shalom à tous les artistes et comédiens, shalom famille Libota, shalom à toute la communauté congolaise dispersée à travers le monde. Je vous aime beaucoup. Allez la bino à grave. Je viens face à la caméra juste pour vous adresser un petit message. Famille Libota, famille Libota, famille Libota. Nabim bino trois fois. Vraie famille Libota, restez concentrés. Famille Libota, likez, partagez, consommez des produits. Vraie famille Libota, ne soyez pas dispersés. S'il vous plaît, restez concentrés. C'est ça l'essentiel. C'est ça notre objectif. Je suis là. Je vois. J'écoute. Tout est sous contrôle. Je vous aime beaucoup. Là maintenant, je m'apprête pour aller au boulot. Maintenant, quand Natia Bino pisse à l'oreille, ne vous inquiétez de rien. Mokili Baloba, Biyano Otozu na Mokilite, Tolukano na Bibi. Je vous aime beaucoup. Focus. Focus. Focus sur la vie. Je vous invite à me soutenir dans la prière. Déjà, un grand merci. Nabatou Nyonso. Au bon soutenir nga na kata prière. Merci. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous garde longtemps. Je vous aime beaucoup. Merci. My family. Tikana tombolo Yesu yo. Tikana matisa Yesu yo. Bandeko nanga nazalaka nanga na mongongo koyemba ya bien te. Donc na se forsa ka ndenge zalaka. Soki bino boyemba ka kitoko. Numéro nanga yango wana. Boye mbato yoka. la famille, wana ezalaki message ya ye moko potune de l'écriture. Belle vie kandi la patrona. Hein? La patrona. Tobenga kaye la patrona, pourquoi? Wana eza motuna penza ya liboso. Pourquoi tobenga ka belle vie kandi la patrona? Bande konanga pona ko répondre na question wana. Pourquoi tobenga kaye la patrona? Belle vie kandi aza la patrona. La patrona ya bel art. Belle vie kandi ayebi ko futa batu obo salipa na ye. Afuta ka kitoko soki ba travailleur to batu obo salipa na yo ba obenga yo la patrona. Hein? To ba obenga yo patron, ba obenga yo boss. Ba yebi ke ofutaka penza kitoko. Yango penza babenga kaye la patrona. Ayebi kofuta batu. Ayebi donc opesa valeur ya musala. Ayebi ke soki mutu asali, ifo na futa ye. Ifo, tango uzwa salaire na ye wana, ifo mutu aseka, asepela. Ezalaka bongo. Yango penza kombo wana ya ki la patrona. Eza toujours tokos. Nandenge kaka ya tokos bandeko na ngai. Hein? Pourquoi tu benga ka belle vie kandi poutine de l'écriture? La famille, wana eza deuxième question. Bino pe ba question oyo, bo répondre ango na ba commentaire. Pourquoi tu benga ka belle vie kandi poutine de l'écriture? Bandeko na nga to bengela ka ye poutine de l'écriture pour rien te. To benga kaye poutine de l'écriture avec raison. Parce que soyez totali na Congo na biso. La famille bilo osusu balobaka. Soyez totali na Congo na biso. To zongana na ni a 2023. Parmi batu o nyon sotu. Bazalaka na ba chaîne na bango ya ba YouTube. Ba komaka pe ba filme. Belle vie kandi azalaki moutwa liboso. Kokoma 31 films na année ya 2023. Baloba akaka. Et puis, tobenga kaye poutine de l'écriture parce que soki a komi, ba film na ye nyonso, eyaka toujours na mateya.
eyaka toujours côté ya batu ba film nyonso ya Bellevue Kandi eyaka toujours na conseil eyaka toujours na matea yango penza to bengela kayé poutune de l'écriture donc soki boyebi ke film asikeri ekoti film wana ekoya ko changer ba vie ya ba couple ya batu ekoya ko changer ba vie ya ba famille ya batu. Chaque film est la famille, il y a Bellevue Kandi. Ils ont toujours na ba famille, ils ont toujours na ba ndako. Oh ba yaka na ba témoignage que non, film wana. Donc, ils ont moi bongo. La famille pourquoi to benga ka Bellevue Kandi moi si nzambe. To benga ka e moi si nzambe parce que aza moi si bongo kitoko. Moi si a douceur. Kolobanaye. Donc atasu koza na elikambu. Oye ba deja oti ango deja na mutu la famille ke no place yo. Mama Mae 2024 Gavker to yelibino solution. Bon na ba problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règles abondantes, Gavker to zali na solution. Yo oyo okota menopause ata na 65 ans na Gavker oko simba mwana ebongo oyo etali fertilité masculine. Ma papa to bosani binote faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé agrandissement de pénis. Kosa ya mwasi e kimayo qui m'a bali et télémaka bien te awa yo kayango et télémi et bongo oyo et tali l'oposo vergetu mabengi nduta bouton tache acné Gavker ma produit ya solo solo teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli talendenge bimi ki toko na feti tozalina gamme complet ya opacola ya injection ya comprimé na ya suppositoire. Yeah. Ozalina problème ya hémorroïde interne topé externe papa maman takana des jours ya pamba omoni changement total bona maladie ya tension diabète AVC topé obésité lobiko ezali partie de poids sans okota salle de sport kisi ya injection pe comprimé na Gavker bikalibela olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa tozali na solution moko durable ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker solution ya santé na yo. Bande konanga bobo sana pete kokota na Gavker. Gavker solution e belé. Gavker aye pona oseki sa biso. Bande kona biso o nyonso babando lila. Bani na bani. Bazo luka mwa eloko yo simba te ba ke ba hôpital na ba hôpital ba changer ba docteur na ba changer solution ezate. Na minito yo na osenga na bino bo mekananu Gavker kuna ba solution ya kili kili. Eza kuna penza ba solution pe ya kitoko eza na système moko ya kitoko. Grand merci na balandi nyonso ya Etoile Nines TV. Grand merci na bino nyonso bolanda biso. Grand merci na bandeko na nga nyonso o basalelaka Etoile Nines TV ba partage. Merci mingi na ba o nyonso ba bengaka biso pona opesaka biso ba conseil, kopesaka biso ba toli, kozongisaka biso na nzela. Merci ba merci mingi, ba merci surtout ebele. Grand merci, merci na biso na yemoko sponsor na biso officiel. Sponsor na biso oya tikaka biso te, sponsor na biso oya zalaka toujours elongo na Etoile Nines TV. Sponsor na biso na kombo ya Yemoko Jésus-Christ de Nazareth. Grand merci na bino nyonso la famille, grand merci na ba mama nanga o nyonso bazana poto na lela bino fort na linga bino fort. Ba ndeko nanga basi bino nyonso bozana poto bozana Congo en tout cas na lela bino fort na système moko pas possible. Bambote nanga na yemoko Linda Bukulu Bukulu ya ba Linda mwasi nzambe netika Bellevue Kandi. Bambote nanga na yemoko na benga kaye toujours ma mama chérie, ma mama d'amour, mama Tina Sambia depuis Paris, France Ndeli Kambo.
parisienne moko ya tongo. Bambote nanga na ye moko mama Josephine musala nzambe ya tongo penza makasi. Mama nanga oya pesa kanga ba conseil asunga nga penza na makambo penza ya mateya tokota na Bible. En tout cas, ya bwende to linga ka mama. Merci beaucoup. Pe bambote ebele. Bambote nanga na ye moko madame Madeleine. Madeleine Keta. Bambote na ye moko madame Judith Diampo Visa. Mwasi nzombe. Ya lobi etwali nga na lelaka penza tango lobaka. Pas possible. Toko tanango ka boye. Pas possible. Na system kaka ya tokos. Na pesi bambote. Bambote na nga na ye moko. Madame Grace. Grace Mpoyi. Grace Mpoyi. Bisi kanyon sozo landa kanga. Na pesi yo bambote. Bambote, bambote na madame Bijou. Bambote na nga na ye moko. Madame Sidonia Siala. Madame... Madame Sandrine, oui, Madame Sandrine, na pe sivino bambote kandenge zalaka, na système moko yakitoko, hein, e zalaka bongo, donc, chez Etoile Ines TV, chaque fois que tu sa la be émission, moi dédicace e zanga kanangote. So que zan la posa pe moi dédicace na yo ekota, kandenge zalaka, kandenge kendaka, numéro na biso yango wana affiché na système moko kaka, yakitokos, makasi. Bande konanga kande tolo balelo, tolo bela poutine de l'écriture, tolo bela belle vie kandi. To ebike, na minute toyo, belle vie kandi a fingami makasi sur les réseaux sociaux. Ba fingaye, ba fingaye, ba fingaye. So kata lelo to tu kolanda. Moi message na ye, eza kaka koya konkouraje batou. Aya ko sensibilize batou. Parce que tant de personnes ba bando mitou na a. Ba o nyon so ba o finga belle vie. Ba o nyon so ba o loba na kombo a belle vie. Siko belle vie a o loba nini. Ayeka ko yepi sabiso ke non. A o yoka. A o mona. Me, bino bo zalana bino fokalize na musala. Bel cœur. Donc déjà, bo tali mo tema penza ya belle vie. Mo tema moko eza polele. Mo tema moko eza pure. Aza na ye na problem na moutoute. Batunde bazo luke la, benediction na ye problème, yango likambo. Denga aza boye, azalaka problème na moutoute. Aza problème na moutoute, au sala na ye moussala. Moussala na ye kandenge to mounaka, babisho moussousou la mki na tongo, ok moussala, ye pe au sala bongo. Mais comme mokili, je m'excuse, elinga kanango te, yango bazo yako bundisa ye. Yango na yeko senga na bandeko nanga kane yo na lobaka chaque jour. So ke lingi komedien na yo, lingi komedien na yo. Chaque fois que o sambe la po na yo moko, o sambe la po na fami na yo. Tia pe komedien na yo na ba prière. Pour que nzambe ya lola, azala toujours na komedien na yo, tout komedien na yo. Hein? Parce que eza na ba situation mosusu, a mosusu. Et les galabiso. Mais ceux qui ont prié pour naïe, au moins que Zambé a continué toujours à protéger yé. Comme d'habitude, message on a koya coupé ça. Surtout pour la bande konabiso. Totika, ba comportement wana yabi finga finga. Totika, ba comportement wana ki non parce que mtoutel a fouta kangambo ngona ya ko finga mtoutel. La famille biloko wana. Et yaka toujours na makambo. Et puis bambongo wana na lobaka toujours eza bambongo ya masumu. Liambongo ya musala na yo o sala. Meko ya ko liambongo teke no parce que na finga ka entel. Entel a kufutanga. Eza bambongo ya masumu. To yebike musala nyonso. Musala nyonso ebonga kana salaire. Peut-être so ki lelo. Musala ozo sala. Parce que quand neto sala ka banalise, ezala ka facilité. Luka matière, zwa matière, ezala ka facilité. Yon mona ka batu mousousou akoti na émission boye, o bandi émission du début jusqu'à la fin, ou comprendre le côté. Aho lo ba nini. Eza nini. Objectif eza nini. Ou comprendre te. Mais ce qui peut être monike, musala ozo sala eza ya makasi, mais mbongo malonga na nozo liate, zala patient, zala patiente.
Zala penza patience, zala patiente, jour, un jour. Un jour c'est un. Ya on balobaka, un jour c'est un. Au monde nzaba fongola ba porte ebele, yope obandolia kanenge batumo susu baliaka. Ezala ka bongo, mais ko yate ke non na finga mututel pour que na lia. Ezala ka na sens te, s'il vous plaît, parce que kané to lobaka batu oyo ko ya ko finga. Oyebite place nini akota kana nzambe na ye oyebate to yebite er nini belvi kanza lalaka na butu ao lele pa ya nzambe to yebakate yango bomonaka babilo mosusu ao mosusu mwa ba malediction moko boye komi kokota na via nayo na via bana nayo o mituna eza nini me eza mitema ya batu o ezoka oyo bando finga. Ezalaka bien te. Nana lobaka toujours. Réseaux sociaux oyo. Epe sa biso opportunité te. Yako yako finga. Toko bebi sa ba réputation ya batu te. Mais réseaux sociaux. E yako sunga biso toza. Tosa la évangélisation. Na biso nandenge ya bien. Kan denge na lobaka. Etwali Nines TV. Ezalaka chaîne aba na nzambe. Don mission na biso ezalaka toye to sali ba analyse toye to pesi ba information suka to sali mwa évangélisation to za ba payana se ya moyi la famille ngana ko bwana za mwa na nzambe to za ba payana se ya moyi comme to za ba paya aussi longtemps que nous sommes encore en vie to bongisa ka banzela na biso hein et ozala bien mingi makasi ko bongisa banzela na biso. Soki opportunité mon ami, yako yako sala évangélisation, sala évangélisation. Soki opportunité et mon ami, yako yako teya batu. Mais kozala na tawa na teke no, okay, na ba réseaux sociaux pona yako finga baninga. Et osala pasi. Pasi penza ya makasi parce que mbongo wana kozwa osala ngo elo kote. Et aussi la ka boye na système kaka ya tankos. Mamae 2024 Gavker to yelibino solution. Bon aba problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règles abondantes. Gavker to zali na solution. Yo oyo okota menopause ata na 65 ans na Gavker oko simba mwana ebongo oyo etali fertilité masculine. Ma papa to bosani binote faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé agrandissement de pénis. Bosa ya mwasi et kimayo qui m'a bali et telemaka bien te awa yo kayango et telemi ebongo oyo etali loposo vergetu mabengi nduta bouton tache acné Gavker ba produit ya solo teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli telendenge bimi ki toko na feti tozalina gamme complet ya opacola ya injection ya comprimé na ya suppositoire. Yeah. Ozalina problème ya hémorroïde interne topé externe papa maman takana 2 jours ya pamba omoni changement total. Bona maladie ya tension diabète AVC topé obésité lobiko ezali perte de poids sans okota salle de sport kisi ya injection pe comprimé na Gavker bikalibela olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa ozali na solution moko durable. Ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne. Benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48 Gavker solution ya santé na yo